Oyo balobaka baza ba nombre de vues koleka Ferre, ok. Année yango tozosilisa yango. Nani abeti concert ebele koleka Ferre? So tokei na bilan. Mpo na yo, eloko nini okoloba rancune ya Fally Ipupa na Koffi Olomide? E bon, etali nga na nini? Bamisio basepela biso na nini? Bakata makambo wana eza bien te, esopa bango. Ngai nazobela événement eza lobi mama. Soki biso na bango tosololaka te. Comment se retrouver nde? Pas polémique, tobeta lisolo. Oyo eza lisolo sans polémique. Est-ce que ocompare Ferre na nani? Semeki, eh, oza na mbongo, oza na nyonso, oza na mituka, oza na mais oza na babu, eloko eleki tika. Babu biloko ya nsima ti. Eh, donc totie bango na esclavagisme. De tous les missions omoni wana le 18 tokotinda bango na Zanzibar. Nani? Parce que ba grande ba les musiciens qui vont oser. Ba oyo ba oser te, ba mosusu eza déjà bongo ba bede avant le 28. Moto ako oser aza te. C'est le moment ba modifier. Wata déjà le 28 eza confirmé. Moi je suis pour faire. Je suis pour faire, je te dis, ba modifier date. Sinon il y aura une personne qui va mourir. Moto akokufa lobi de. Le 18 il faut to lancer les banoko et loko. Non, avant de lancer les dates de 18, on avait demandé les fanatiques. C'est le 18. Polémique. Polémique wapi? Est-ce que bango batunaki ba fanatique na bango avant batia le 18? Le 18 eza mutu. Depuis que tozo lancer le 18, ben on peut pas lancer le 18 que le meilleur gagne. Mais je suis sûr et certain. Eza black box to générique quoi. Eza générique pour fêter avec. Grande ba. Les musiciens qui vont oser. Ba oyo ba oser te, ba mosusu eza déjà bongo ba bede avant le 28. Moto ako oser aza te. C'est le moment ba modifier. Wata déjà le 28 eza confirmé. Moi je suis pour faire. Je suis pour faire, je te dis, ba modifier date. Sinon il y aura une personne qui va mourir. Pour ça la clip eza pe na importance te. Ce qui est très important d'abord c'est les mélodies. Au moins lelo ba clip toko lobelela yango te. Okozala peut-être oyembi nzembo esali succès sans clip. Ya na ba nzembo ebele esala esala succès sans clip. Soki otali même na nzembo na biso ya Wake Up ya Papa Wemba, ebele ya ba nzembo ebetama esala succès sans clip. Oh, le 18 heures aza neti ba Congolais bango moko bien singila yo wana pe azo lancer le 18. Mais le 18 on eza makambo na moni Cindy le Caire, na eza nini? Bazoluka nde ba bato ebele bazoluka ba bakota na calendrier. Mais biso déjà so tokotaka déjà parce que biso bato tobimisaka toujours idéologie. Rosy News TV eyeli biso ba news ya sika. Oui, to s'abonner massivement na Rosy TV. Kuna tomona ba théâtre, ba émission, ba elubu. Musical, political, chronical, sportical, karatécal, nyonso na Rosy News TV. Abonnement ba s'abonnera kaka. O s'abonner, oke na notification. Kuna nde sika makambo elali. Eh, bébé Rosy News TV nde makambo. Totiaka lunette na Rosy News TV mpo na kosabonner. Merci de porter choix à votre chaîne, particulièrement dans votre émission Forever. Et c'est toujours moi devant vous, Sarah Matumo, notre Madu, Marcelo de la presse. Je salue la présence de mon caméraman, Mira Kinzi Montréal, ainsi qu'à mon boss, Monsieur Joyce Mbouyi, autrement dit Monsieur le Silencier, et ainsi qu'à notre maman, moi je l'appelle Mamani Mama, Mama Ronsi Lufuansoni. Bonjour à toi maman, on est peut-être sur bonjour to bonsoir. Nalinga Bino mingi. Toujours dans ce qui concerne l'actualité musicale, Nena Ebsaki Bino, aujourd'hui je ne suis pas seule, je suis avec Bogart de la presse, bah, bah, eh bien, bah, eh bien. C'est un confrère journaliste. Mais toujours comprendre que ces derniers temps de la presse a commis trop collé na Ferre Gola et azo tumba mutu nyonso azo ya na nzela Ferre Gola. To éviter qu'est-ce qui se passe avec Bogart de la presse na Ferre a commis attaché de presse na ye toyeba te eza nini. Alors n'hésitez pas à s'abonner massivement à la chaîne Bino Ronsi News Télévision. Bon, bah, ebinga, bah, ebinga. Vraiment mes fans, je vous aime beaucoup. Merci déjà de beaucoup me komela biso. Ne beaucoup me komela ngai, non, c'est pas trop. Donc bon s'abonner massivement, bon hésiter te surtout parce que la chaîne Bino awa tongo midi pour abonner mon ranga et aussi pour mon nanga et nous sengara Mira Kinzi Montréal. Comme je vous ai dit, je ne suis pas seule, je suis avec Bogart de la presse de Megampe Koswana. Et qu'est-ce qui ne va pas avec Bogart de la presse? Est-ce qu'il a commis attaché à faire? Est-ce que pour mutu nyonso oyo eleka na nzela Ferre Gola de la presse azo tumbaye? To me koyeba eza nini? Pe to me kobeka, beta lisolo ya album ya Ferre Gola, et puis, ba tele aussi sa tournage ya générique na bango, to me ko koyeba date ezaka le 18 pour le 18 yango nde makambo. Donc to comprendre te. Famille Kiambi, Tabita Kiambi, Alvaro Cash Play, Boss Mboka, Nelson Kiambi, mon grand frère, je te salue. Enfin, il est là. Bogard de la presse. Mbanga na mbanga. Mbanga batokisa mais ezolemba te. Balingi batya bicarbonate. Bonjour Sarah. Bonjour na bato to bazotala biso na moment oyo. J'espère que mokili eza koningana mabe. Nayoki bato bazoloba loba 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 ngai oyo en chair annonce. Kala mingi te bako savourer la bonne musique puisque le 18 le 18 eza lobi lelo le 17. J'espère que ti ba 18 bokozwa audio na bino oyo tobengi na kimbongila nyama ngbako koyoka eloko. Chef coutumier par force. Voilà. Te tovanda non mpo masolo nde naomoni yango te tovanda. Regarde la presse. Kala, bonne santé nanu. Tomoi mpe no kala. Kala fort, kala. Ouais, santé za bien par la grâce de Dieu. Tozaka toujours na rythme ya okoyoka eloko ya Jésus de Niance le Padre. Toza toujours motivé, concentré et puis toza toujours unis pour na soutenir l'artiste qui fait rigoler Jésus de Niance. Donc yambo tika na vente sana nous vient nga kosa couleur. Laissez les l'unique le patron de l'unité, ambassadeur vote singa les millionnaires en espèces. Maintenant Kamalanda, merci beaucoup mon vieux, sans oublier Balobi ya Dada Ngwaba na les patriarches. Bato baza ebele poison casséré ka casse. Donc ayebi déjà 4 né tozalaka. De la presse, salut-moi tant. Non, mon te, nazo luka de la presse moi. To bengi na chombo. Na na tournage, toi na studio. Eh, nazo comprendre te. De la presse, qu'est-ce qui se passe entre toi et Ferre Gola? Non, qu'est-ce qui se passe, c'est-à-dire moi avec Ferre Gola, Jésus de Niance, Ferre Gola c'est un grand frère. Moi je l'appelle le grand frère de Yaba F tout Yamboka. Bani polémique. Te na bani polémique te. Ferre Selon yo. Selon nga te, selon Batou. Ferre oui. Selon Batou, selon moi, te F nini oyo okocha oyo ebanda musique avant Ferre na mboko oyo. Tous à la bateau. Papa, ba F, ba ebele, ba fila, ba sele, ba zali. Ebongo, Ye ne ebongo, mukonza ba ebongo, ero oyo pe na fila, ba sele. Ero oyo. Oh. Papa, Ah. ayemba na diki diki boboya kutu ba yeba kezaka ye ne mutu ayemba kuna regretta Nalobi, na hein. Ero oyo, fila, ba sele. C'est un chanteur, Ayemba il topesa chante mbongo. bien. Eza te ke no, aye- Papa, non, non, non. bayeba ke, bayeba Mais, te ke eza yemba papa, yemba. maman, osali mosala no na studio. Osengi cachet no ba peso, faut basala nini susu? Faut ba reconnaître que ça yemba yemba. Oh, même ba peso mbongo déjà te. Reconnaissance yango wana. Eza faut kofina mutu. Tofina te, azwa mbongo. Wana makambo wana eza fou aye na débat. Il faut fouiller le débat eloba innocent. Biso topesa ye mbongo. Topesa ye pena fila. Zwa mbongo na yo lokola otie mwa vocal no ya moke wana kaka. Mais ye pe alingaka esale bien faire aleka na télé ya reconnaître que ye mutu ayemba parti wana. Mais koyemba parti wana elingi koloba te ke no yango mpe esala mpe rien. Po soki otali ebande ti suka ezalaka lepade. Ebongisa na vocal ya moke. Eloko ya moke ekota na miso. Papa, ta, bakoyambela mopaya, batiaka yango singa te, oh, soki moto abanda yango ebande ti suka le padre. Moto abanda makambo wana, Gisèle Zinda azala nanu, ye le padre. Biloko to ebeta yango wana. Baloko, ba biloko wana, tolobaka yango lisusu te, eza neti nyonso aloba. Il faut fouiller le débat po fou aye na débat. Ozo comprendre? Donc, tokolobela yango te, biso toza toujours concentré pour na leader na biso Ferre Gola, aza grand frère ya ba F, aza numéro 1 ya ba F, abanda musique génération 5. Selon ngai te, génération 5. Fabrigas aza F. Et bon, Félix yo, Wazekwa quoi, aza na F. bien, na moment oyo. F Fally ya Ipupa Aigle aza F. F ezosala succès. Tozo ba F ya ba succès, ya ba regarde-moi, ya ba rumba trap, ya ba acoustique. Omoni makambo oyo bino boza ba panzi sango. Na boza ba panzi sango. On parle de la musique. Omoni lelo soko olobi Ferre. Aza incomparable avec les petits ya mike mike. Po nga nazo loba ngo. Comme qui? Comme un musicien. Parce que Ferre a fait regarde-moi rumba trap, jamais vient en RDC. Ozwi ba mindele ebele oyo ngulupi bango bongo ti ofuta bango combien nanu? Mais Ferre a l'argent aussi. Eh, kasi te mutu mosusu alanda pe idéologie wana totala soki akokoka. Chance vient na biso mo bato Texas akufa. Po olingi omona degré ba mindele abo ba moche, zela toza na yo awa. Omoni tobebisa idéologie ya kosala clip na boîte, na, na, na bateau. Bato balanda. Ba mosusu bakota na ba mai boye. Na ba boîte, biso tosala na bateau mais ba mosusu bakota pe na boye. Yo, yo, eloko oyo balanda nani? Ah, eloko wapi? Biso tobanda pa. Eloko wapi? Eh, eh. Nazokende no malembe po oyeba ke Ferre aza mutu oyo aza mofulukisi. Tosala paka juma. Paka juma, eh, eh, bateau. Ma ezo ya boye. Mais tozala boye mike boto moni musicien moko bosongolo na boîte alanda pe idéologie ya mai. Ouais. Na boîte azo kobenda nkai. Eh, ba oyo bayebi, bayebi. Tolongo wana toyei kosala ba mindele ebele na clip. Zela nga na yo toza awa. Omona ba mindele ba bon marché Sarah. Tu m'appelleras. Omona pena ke namoni type moko bakotisi pe ba mindele ebele. Oh, namoni ba ndondo bakotisi, toza na yo awa. Bazolanda toujours idéologie. Wana eza passage obligé. Biso makambo tout tosa moto akosala eloko ya sika oyo Ferre nano asala te aza te. Ferre nde il faut bazelaka abimisi ya sika bato balandi. Biloko to omonaka wana eyaka oyo ba featuring. Ferre abanda yango na ba Lutumba, asala featuring na na vie na biso Wendo Kolosoy. Bato bayebi te witi uko elango ya umo. Eloko wana mwa nzaka madeso wana bosangani wana featuring. Ozo comprendre? Bato baye kolanda yango biso tobeta R&B. Epa na biso moto nyonso ayebi toza ya ngai. On préfère mais omona moto moko boya yara na TV. Fionton, fion, fion, alanda idéologie. Fionton, fion. Eh, fionton, abanda mwa banini, fionton, fion, fion. La vie est belle, la oh, vie. R&B. Oh, olandi nani lisusu tolonge wana baoyo baza mato. Moi je ne suis pas ici pour citer les noms des gens. Ngai nazobeta lisolo ya miziki, totala ke monsieur oyo aza suivi, oyo moto apasolaka nzela mpo bato balanda. Ozo comprendre? Tolongo wana tosala zuki imbalele oba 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 imbalele nasingila. Zuki nzembo ya boboma promotion nango, bato bazela ata clip nango. Mais pourquoi en fait faire hasard un peu à négliger un peu ba sala featuring na Major 30, une très belle chanson, à négliger yango featuring wana singila, à négliger yango ezaka nini? Bino nde bozala mato ya bien te. Nzembo ebeta, ebeta to ebeta te. Clip, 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 promotion esenga eleka na télé, otata la clip. L'artiste aza na calendrier eza plein. Omoni lelo ntango tozoloba boye, ba musicien wana ezalaka plein ndeti ya lelo te, parce que na ntango wana abetaka Zénith, na ntango wana abeta Zénith, abeta ba salle de congrès. Na ntango wana mema ba musicien libanda mboka. Kosala clip eza pe na importance te. Ce qui est très important d'abord, c'est les mélodies. Omoni lelo oyo ba clip tokolobelela yango te. Okozala peut-être oyembi nzembo esali succès sans clip. Ya na ba nzembo ebele esala esala succès sans clip. Soki otali même na nzembo na biso ya Wake Up ya Papa Wemba, ebele ya ba nzembo ebetama esala succès sans clip. Vous comprenez? Donc avoir le clip ou ne pas avoir le clip, ça n'en disconvient pas. Le problème est que c'est la musique. Musique d'abord, le bas des clips. Musique. Vous avez mon ndeko na ngai. Donc biso toza wana, toza toujours motivé, toza toujours na ndenge na biso na biso. Omoni tant to la bague yo ndenge za boye. Le 18 il faut to lancer les banoko et loko. Pour biso, non, avant de lancer les dates de 18, on avait demandé les fanatiques. L'artiste était en direct sur Instagram. Asenga ba fanatique alobi bolingi na salela bino eloko oyo jour nini. Ba fanatique balobi tiela biso le 20, mosusu balobi 25, mosusu balobi le 15. Tellement que majorité ezalaki kota le 18, yango moni l'artiste atie le 18 parce que la voix du peuple c'est la voix de Dieu. Yango moni atie le 18. Polémique. Polémique wapi? Est-ce que bango batunaki ba fanatique na bango avant batia le 18? Non, yé mtabane mamba le 18, c'est bien. Mais nalobi, est-ce que batunaki? Po biso avant tout ça le 18 totuni ba fanatique na biso. Oh ya biso tobike non? Oui, mais ba fanatique ne ba luki ba créer et loro mo we wana. Moi Hein? que le musique na biso trop de rancune, musique na biso ko se rabaisser. Nalobi, hein? Le 18 pesa mutu te. Eza date. Eza date ya Nzambe na Yesu. Soki Nzambe alobi le 18 ekozala te. Bakolongola le 16, le 17, le 19, le 18 ekozala te. Na calendrier mbala moko bako changer yango epa mondele. Le 18 eza mutu te, biso tozo lancer le 18. Ba on peut pas lancer le 18 que le meilleur gagne. Mais je suis sûr et certain. Eza black box to générique quoi. Eza générique pour fêter avec. Eza te black box. Nous on sort pas l'album. Biso tozo bimisa nde générique. Générique. Po ba fanatique ba se retrouver, ba bina, ba sepela ensemble. Na ndenge kaka ba fête ko leka bongo te parce que faire aza na ba fanatique partout dans le monde entier. Pourquoi pas to bina ndombolo ya le padre mokolo yango. Donc biso tozo bimisa malheur à bato bazo bimisa album. Est-ce que tu as la chance et tu seras aussi parmi bato bakoyoka bango na Kin? Poka wana biso toche bango singa na lokolo. Donc toche bango na esclavagisme. Donc tous les missions moni wana le 18 tokotinda bango na Zanzibar. Neti nani parce que ba grande ba Les musiciens qui vont oser. Ba Ba oser te ba musu eza déjà bongo ba bede avant le 28. Muto ko oser aza te C'est le moment ba modifier. Wata déjà le 28 eza Ba modifier. confirmé. Fally Ipupa Moi je suis Aigle, pour eza faire. confirmé. Je suis pour faire, je te dis, ba modifier date. Sinon te y aura une 18 personne qui va lobi ba mourir. ba, lobi ba modifier ni. Muto ko kufa lobi de. Pas déjà générique na biso zo malelo audio. Lobi le Ba 18. modifier ba générique. To modifier ndenge biso to beti bilo, to biso to beti. Saka ba fan malo ba ke fera a luka ba animateur, mosusu a changer Oh, animateur. Konzardo abwaki. Asala kaka. Bozongisa ye. Wana maison na ye Konzardo abwaki. Blaise Créateur abwaki. Dupidi Amboka abwaki. Ye moko faire rigola. Oyebi ke biloko faire abetaka, abwakaka irataka te. Oyebi abeta. C'est mec, eh, oza na mbongo, oza na nyonso. Oza na mituka, oza na, mais oza na babu, eloko eleki tika. Babu biloko ya nsima ti. Ah. Eloko eleki tika eza te kindoki. On comprend. Simba, Simba. Faire à boire, erata te. Que les chasseurs ne les laissent repartir. Voilà na. Bon, on a besoin 4 minutes. Oui, sous. Oh, likambo kambo okotorute bokoti nzela mabe otunaki te ya satani gola oyebaki te ke ça c'est interdit erata te ozo comprendre e mama mundele a changé g erata te de biloko tout faire abwakaka yeba c'est du poison yango omoni baministère babandi sikoyo kipelekesi babandi kipelekesi mais moto alela te. Nani olela? Bamusicien. Non, ezali ya bato mosusu toyebi yeke baalbum na bango, bango babimisa na ntongo, na midi, na pokwa, déjà normal. Moto alela ye te. Eza ndeke Ferre nde aye su kos'impose na date le 18. Ferre s'imposer te, c'est les fanatiques qui ont proposé. Mais oui, mpona koluka mpona koluka débat. Débat par rapport à quoi? Le 18 eza bacongolais, le 18 eza bacongolais. D'abord le 18 na mokolo, le 18 na mboko sikoyo. Oh, le 18 oyo kaza neti bacongolais bango moko bien singila ye wana mpe azolancer le 18. Mais 18 wana eza makambo namoni Cindy Le Cœur eza nini? Bazoluka nde bato ebele bazoluka bakota na calendrier, mais biso déjà so tokotaka déjà, parce que biso bato tobimisaka toujours idéologie. Problème eza te kobeta le 18 sara eza problème te. Est ce que problème eza bafanatique? Est ce que basengaki botya yango? Parce que la voix du peuple, yango tolobaka biso apôtre, biso tozalaki na biso na intention ya kotya te, mais bafanatique oyo balingaka musique affaire babi tya le 18, yebisanga affaire akosala nde kasi yango totie. Totala sikoyo na terrain nani alobaka aza na succès na mboka oyo. Mais il y a une différence entre l'album et na générique, faut koyeba. Mais biso kasi biso tozolancer eloko wana ekolongola baalbum nyonso. Eloko biso tokolancer wana ezolongola baalbum tout. Nani alobi de d'après ozalaka trop sûr? Ngai naza sûr et certain, puisque je sais le travail, les bon, les travail, les bienfaits de l'artiste. Et puis non, moi je parle de la musique. Ferre, c'est une valeur sûre ajoutée aussi dans la musique. Et puis likolo ya barichesse ya mboka, bakisa mpe Ferre. Eh, Ferre aza richesse ya mboka te. Yo aza neti soki toperdre Ferre, boni boni ya baaméricain bazobeta tour na bova mpo Ferre achanger nationalité, azolinga te. Oh. Eh. Akoma américain. Akoma américain. Na nzembo ana regarde. Po remplacer Céline Dion. Céline Dion aza déjà akokwea, omoni te? Céline Dion ayembaka susu te. Sikoyo moto abongo remplaçant na ye fo ezala Ferre. Bazolite achanger nationalité, esimba nango te, mpo totali mpe na tala Ferre aza neti Minembwe, mama Minembwe. Oh, yeba na yo barichesse ya Congo, mais Minembwe ekokende nango te. Minembwe eza Ferre. Oh, tuna bato bayebi Minembwe, bakoyebisa yo. Oh, wana tuna bato bazalaka na bakintwati kuna na baest kuna, bakoyebisa yo Minembwe eza nini. Eza province oyo ezalaka na richesse ebele, mais balingi bayiba yango, bakomisa yango ya barwandais. Yango totelema, tolobi Minembwe ekode te. Minembwe se fait richesse ya mboka, akokende jamais. Mama de quel droit akode bongo te? Esimba te. Le padre moko ntombolo. Chef coutumier par force. Regarde la presse. Ntombolo mo wakanyinda. Bokomisa ye moluba. Oh. Ferre aza mutu ya babiloko bikolo tout. Po Ferre 1 aza moswahili, Ferre 1 aza moluba, Ferre 1 aza mokongo. Po oyeba ke Ferre, c'est un musicien complet. Tala ntango bayemba Tucheze kutu te na franc congolais, oyebi kayemba na swahili uti uko elango yango. Siko imaginez-vous un Kinois oyo lelo oyo parmi des grands osurprendre mokili oyo oyeba na lingala, oyembi na monoko ya bato ya libanda mboka oyo tobengaka swahili. Omoteke safa frère artiste. Elobamaka nango. Elobamaka, mais nani yango à l'époque azalaki na génération affaire akoyemba mpe monoko mosusu? Ezalaka ya bango na bango, lingala na lingala. Obeta lingala mabe, oye na langila, obeti langila mabe, lingala ozongi kaka wana. Mais ntango Ferre atimbela bi non, mboka wana eza mpe mboka na biso, tant yango mona bosana baluba te, benga wakumpala kaka bakobenga e Paul muntu. Omoni mpe susu abeti lisusu, alobi noni boso nudi muchibuta inonyongisha. Donc ezolakisa déjà que ce monsieur a un talent. Ferre aza un talent moko oyo so toperdre na mboka oyo, ah, so toperdre Ferre na mboka, toperdre Minembwe, eh, toperdre bakolo mpo barichesse to ya mboka oyo bakisa mpe Ferre richesse ya mboka. Regarde la presse, oza pembeni ya Ferre Gola. Il y a des gens balobaka ke Ferre ayokaka vraiment conseil ya baproche na ye te. Yo koma proche ya Ferre Gola, eloko nini oremarke pembeni na ye? Wana eza lokuta. Ayokaka te ndeni. Ye Ferre ayokaka te, donc oyo alobi osala yango. Jamais. Wana eza lokuta. Ngai natelemela makambo wana. Ngai nazotelemela makambo wana. Oyo nani yango alobi? Nani yango alobi? Ah, bafani na bino. Ah, jamais wana fanatique te. Wana baya Ferre, Ferre ayokaka te, ayokaka ba bureau na ye te. Lokuta. Ferre ayoka bureau na ye te. Ferre, Ferre aza pe na posa ya ba conseil ti. Aza pe aza mutu ti. Boni boye wana lokota ye biso bango ba lokota. Sikoyo de la presse pembeni na Ferre Gola okomi attaché na ye to ozo porter ka soutien et tant que fan na ye, je sais pas. Ferre aza net équipe nationale. Équipe nationale omoni Ibenge azalaka soki akotisi Dieu merci Mbokani a raté bi biso tozalaka ah azalaka kokweya pamba moko ntondola ya kokweya azalaka nde nini ndenge eza boye Ibenge mpo na nini Ibenge fala okotisa boye ya Ibenge fala biso toza bongo lokola eza équipe nationale Ferre biso toza na droit ya koloba, toza na droit ya kopropose ye, toza na droit ya kotalisa ye, toza na droit ya koyebisa ye ke eloko eza bien te mpo eza équipe nationale, il faut to protéger yango. Yango omonaka peut-être na équipe nationale tout le monde bacongolais bazalaka bacoach, un patrimoine azala coach. Ah Ibenge bimisaki ngani chakini déjà osali coaching. Ah Ibenge falaki obeta boye obetisi boye soki akateka bimisa ye bimisa ya bimisi akotisi motu mosusu. C'est ce qu'on appelle la patrimoine. Eloko tout ba congolais bazo tcha miso neti jet set yango nga pe naza kuna na neti fanatique mais naza ya endroit dans le sens que hey indi hey, hey indi ezalaka bon. Qu'est-ce qui fait que mutu nyonso aleka na nzela Ferre Gola ndenge mabe yo ozotumba ye? Eh, kasi Ferre il faut ko protéger Ferre ti. Ya neti ozo est-ce que yo kolinga pena kisasa bando pela moto o vivre ndenge moko pena nga donc Ferre aza neti richesse ya mboka tokolinga te bayiba yango so toyibi yango valeur esili ti. Siko bino ba journaliste bolobaka bozalaka au milieu du village mais mpo na nini te bomonaka bato bafingaka Ferre bino bosalaka eloko te boignoraka Ferre trop ou bien comment? Non, eza koignore te Ferre aza ministère na biso ya monene ya mboka. Ya mboka mpenza. Ya mboka oyo. Eh, le padre donc talaka voix wana nulle part ailleurs. Mais ezalaka nini? Omoni eza makambo mosusu musicien ya Ferre akoleka a créer yango. Bato akoma oh non Ferre moto atindaki aloba. Jamais. Wana okose omoni 2020 yango esili. Ferre azalaki le seul musicien qui a été insulté chrétien même na ba TV. Bozi bozana qu'est-ce qu'il n'y a rien avec Ferre? Mais bozi bozana leka na TV ye moko. Abando chrétien le padre Kabose ye moko abando chrétien le padre baza ebele. Est-ce que Ferre yo moni wapi musicien na ye boye asokoli na ye alobi ah tikala bana bando Ferre pas la personne na musicien makasi te ya pas Mati de Gaulle. Nani? Ferre. Musicien makasi. Ah. Ebongo nani? Ebongo kuna soldat tikalaka nani Mati de Gaulle. Ebongo Makaus un musicien. Ayembaka. Ah. Non, ok, na kota chant. Ba na kota chant. Gigola. Ah oui, eh, Gigola. Omoni, obosanaki. Nabosanaki. Ebongo ndeko na biso babengi na kombo ya Mao. Ebongo Rezi Agola. Azonga? Oh. Oh, Riza zonga de retour. Ah. Biloka papa pesaka nga na barabas. Ah, c'est bon. Hein? Nakasa longa ndaki. Riza Agola, Mao. Eh, balingo eh, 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 ru. Ye wana. Ebongo Igor Lubasa. Bon, ba wana. Bon. Ba wana te Baza na nazokena bango, oui. fils ya Mechola. Ah, nabosanaki. Omoni ke yo moko ozobosana. Nabosana. Baza ebele ebele so na bandi otangela yo. Olela. Baza ba grand chanteur. Mais faire pas tu perdre génération moi makasi. Ba Je- wana ba kokende. Tiens. Ok, ok na yo. Faire makambo wana ezalaka te. Non, moni e mo pesa ka musicien. Moni Omoni musicien Ferre. musu musu aye na orchestre Faire ata oza yo moko ozobeta hors note. Ayebi so ozobeta hors note, tielanga musique bo tobeta kaka. Ata ozwi linzanza. Ozwi lutu. Kota kongo ata kota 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 akoyembela yo neti baza 25 000 personnes na salle. Ayembi po sentir. Wana aza mondoki, wana ko comparer te le padre. Wana ba comparer ye te yaya. Eh. Eh. Ba bora de la presse na niveau ya studio Ferre Gola komi na niveau nini par rapport ya Black Box. Ah, misamba mo mibale à part single oyo bimisa lobi. Black Box ebima yango moko à part oyo ya biso pa ezala part to ebima nyonso mibale na temps moko. Te ekobima bongo te. Black Box ebima pa Dynastie ebima part oyo basele oyo ba Bill Clinton baye bazembi ensemble na Ferre. Donc ekobima ba bongo te. Black Box ekozala nango album Ebima international. liboso. Ebima liboso. Ouais. Mais bokobanda koyoka bamorceau ndambo ndambo ya Black Box, avec toujours ndenge ezalaka kaka. Ferre aza moto oyo lelo oyo il faut kopesa ye bachance. Totika koloba bilobaloba, terrain nde makambo, lobi nde makambo. Mais bato bas'attendaki plus na bafeaturing, na featuring eza na kati. Bato mpe bas'attendait un jour ke bamona ta featuring ya Ferre Gola na papa na ye Wera. Mais ce n'est pas encore trop tard, bafeaturing ezali. Na kati na tomoni bafeaturing ebele, ayembi na bamusicien ebele, na bacollègue nde mosusu ya Wenge, mpe to retrouve papa na kati. Akoyemba. Akoyemba. Initiative ya kitoko bongo, na ndimi te kakoboya. Baswani. Toswane te ndeni lelange salisela bafamille makambo na biso. Est-ce etali banguna? Voilà, nga kutu na koloba ebele te. Biso tozalaka na promotion ya eloko na biso, alobi oyo tozobimisa ya bango générique, bato bazala toujours motivé. Nini mpe couvre-feu? Tobima lobi batongo. Tongo. Ok, Bogard de la presse, tokoma pena na suka émission na biso. Kande tolobela musique, non, na cadre ka ya musique, mpona yo, polémique oyo ekomi kosala rage mikolo oyo, oyo ekomi kofingana, bafani bakanana, ceci cela, mpona yo eloko nini okoloba? Rancune ya Fally Ipupa na Koffi Olomide? Ah, mais wana makambo na bango, ngai makambo wana etali. Donc analyse ya musique tosala. Ngai makambo wana bapotana na bango. Non, ba bamusicien na biso. E bon, etali ngai na nini? Bamusicien basepela biso na nini? Non, de la presse, il faut quand même un mot parce que tu es un journaliste par rapport ya barancunes, po tozoboya nde barancunes, surtout na musique na biso. Bakata makambo wana, eza bien te, esopa bango. Ngai nazobela événement eza lobi, mama. Papa, toi, tu dis que événement lobi le 18, Ferre Gola. Non, parce que comment Ferre Gola, comment otanga na kati? Nayebi soki biso na bango tosololaka te. Comment Ferre Gola, comment se retrouver na kati? Se retrouver nde? Babi non, Fally, Koffi alobisa su Fally te, libala ekatana parce que Ferre pa aleki na ye Fally, ceci c'est là. Bino boyebi yango te ke Ferre alekaka bango to. Sans polémique, tobeta lisolo. Oyo eza lisolo sans polémique. Est ce que ocompare Ferre na nani? Okomi su boye. Oh, mais ocompare Ferre na nani? Non. Sikoyo oyebisa ngai, yo lokola olinga na boye, hein? Mais bato mosusu balobaka ke Fila Basele chante mieux que Ferre Gola, ayemba kitoko. Telemisa micro balabala awa, tia micro baladeur, Fila Basele na ayebi ye? Ayebi musique, ayebi Fila Basele. Ah, na ayebi Fila Basele na mboka oyo? Ça c'est quoi ça? Aza na nani? Nga kutu nayebi ye. Musicien, ndeko ya Gaba. Asala nini? Ayembaka ti. Ayembaka nini? O musique. Ah. Oyo bato bakenda bapoto na badv loterie ou bien comment? Voilà, vous comprendre, Bogard de la presse. Ye kaka boye, vi na ye kaka boye, donc ye pembeni na ye kotumba, surtout mpona Ferre Gola, komekano te, parce que Bogard de la presse aza. Te, yebisa ngai na bato oyo ozoloba wana mpe na ere oyo. Ba F baza ebele, papa. Papa, F oyo aleki Ferre eza te. F wana eza majuscule ou bien minuscule? Mpe fo toyeba. Ya monene eza majuscule, Ferre Gola. Oyoka ndenge Ferre Gola ya monene. Voilà, eza kaka koengage Bogard de la presse. Ngai te, ezokoengage bafanatique. Ah, bafanatique po osangisa bato nyonso mokili. Te, bafanatique nde. Voilà, bato nyonso notindelanga ba botunanga ma question. Bogard de la presse akoma nani pa Ferre Gola? J'espère que ye moko ye yo boyoki ye mpe bocomprendre ye, bosentir sous couleur ne, parce que ye monoko na ye depuis aza na kati ya libuma banda oloba yango, omoni alobaka na ye kaka bon. Bafani nyonso ya Ferre Gola, tenez-vous prêt, parce que babi lobi mosusu arc-en-ciel ebima, yesu ye moko na kati, parce que Ferre Gola abimisa single na ye oyo tokobina na bonane. J'espère que bosepeli. Bogard de la presse na bino ye oyo botindanga nalukela bino. Bogard de la presse, mot de la fin, et surtout namoni ozwi charge ya kosala bapolo polo bi babi ekoyinda. J'espère que tozala wana, mira. Tokozala ensemble, il faut bozala mpe lobi ekoyinda, charge ya polo et puis dans les bons makambo tout eza bien. Donc voilà, donc ngai na kosenga nde musique eza vie te. Makambo ya bavie wana botika yango. Yo oza na bavie nga so nayebi ke musicien oyo aleki biso te na production na Kini aza te, oboya te. Oyo balobaka baza banombre de vues koleka Ferre, ok, année yango tozosilisa yango, nani abeti concert ebele koleka Ferre? So tokei na bilan, biso tobeti deux fois. Confinement, mais biso tobetaki sikoyo. Voilà la sollicitation, ça dit bon, biso tobeti double, deux concerts na même ligne hôtel, tobeti concert moko na 7e rue Limete le 24 oyo. Je vous dis, tozobeta concert na village Chetemba. Gouvernement aboyi ba Nalobi bien. Le 24. Mais ezala ti ebanda lobi ti. Nini? Jusqu'à nouveau l'ordre. Mais est-ce que yebisa te eza mpo na mokolo wana kaka? Mpo na kaka lobi. Eh. Ah. Donc eza bongo. Biso eza jet 7 bato tout balingaka ngai Bogard de la presse numéro ya téléphone eza plus 243 89 68 04 984 plus 243 89 68 04 984 viens nanga kosa couleur le multicouleur Mena Kamalandwa honorable Doudou Kamalandwa le seul vieux qui me reste et puis sans oublier Iji Forme Iji Forme toujours yo yebi merci beaucoup na le seul vieux Papi Ambel business de Paris yo yebi kati vieux na ngai otikaka ngai te et puis na bosani pete na bosani pete le seul vieux qui me reste ambassadeur vote esenga le millionnaire en espèce ngai qui a dit vieux na ngai kosa couleur na leli Fanta Fofana mama présidente na bosani te mama Madi Wembo bato baza ebele bazo kotala ngai mama Madi Wembo na bosani mpe te moto oyo na ngai Sabatine Wembo mwana poto ya tongo Japon toujours ne tombera jamais oyebi Sabatine Wembo par rapport ya par rapport toza ensemble inchallah mabende zero lobi totala nani akoleka moninga na kini. Merci. Tokotema na biso. Voilà, c'était la Bogard de la presse na bino bolingaka mingi. J'espère que tosoli na ye mambo etali Ferre Gola, boyoki ndenge alobi. Makambo eza bien donc j'espère que bato bazobenga ngai déjà baleine kutu oyo aza motu moko ya ba journaliste ya 4G News azobenga kaka mpo na programme alobi donc j'espère aza ensemble et puis na profiter mpe napesa baleine de la presse 4G News bambota trop Chérif Kachiko l'image de la terre nayoki déjà libanga bato baza ebele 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 merci beaucoup. Datala kaka yo oyebi kaka na solola. Solola. Voilà, c'était la Bogard de la presse na bino boyoki ndenge alobeli sur Ferre Gola. Ngai nasenge na ngai bolimbisi. Kota beti mo libaku ya senga bolimbisi te po ya za muta crâne. Hein, na ndenge bien. Ba fan nyonso ya Ferre Gola ba bi lobby, Maxi Single na bino ezo bima, tenez-vous prêts. Bon nyonso linga Ferre Gola bo consommer générique wana, bo binango, bonne année to binango, aza ministère ya mboka to soutenir ye. Tozaka parti pris te ezaka juste ba question bino botindaka yango nde topozaka. Mon boss Joyce Mboui, monsieur le silencieux, maman chérie, maman Ronsi Loufansoni, de gros bisous à toi. Montréal, mon caméraman Mira Kinzi, la famille Matumona, Skyper Matumona, Steph Matumona, papa na Triel, Fanny Matumona, Big Mama, famille Kiambi Alvaro Cash Play de moi. T'habites à Cash Play, Boss Mboka, Nelson Kiambi, là où repose la confiance de Papa Kiambi. Voilà, d'ici là, portez-vous bien. On se retrouve très prochainement.